L'hygiène intime est une priorité. Voilà pourquoi Maliane vous propose des produits d'hygiène intime à base des plantes naturelles, testés et approuvés dans les plus grands laboratoires dans le monde. Maliane vous propose des thés de fertilité pour hommes et pour femmes, du thé pour bain à vapeur after accouchement pour soulager les maux de dos, gel intime pour hommes et pour femmes, produits pour les règles douloureuses, fibrome, endométriose, polykystie, myome, resserrement du muscle du vagin, trompe bouchée et j'en passe. Vous avez également des produits qui vous aident dans tout autre type de soucis gynécologiques que vous pouvez avoir. Ceinture abdominale, vous avez les protège-slip, les bandes hygiéniques et tous ces produits sont disponibles sur notre site www.maliane.com. Passez vos commandes à travers notre numéro affiché directement à partir de notre site et vous serez livré partout dans le monde. Maliane, pour une hygiène intime parfaite. Nalobi biloko oyo eza nano bapaki kuta na se na mesa to classe c'est-à-dire to classe biloko biloko nyonso eza nao na se so ekomi na mesa seke eza babiloko tokaboli. Neti oyo naokona deya parce que bana bana 10 ans déjà ya 6 à 8 oyo etika na se oyo eza deya to classe. Bana mayele batishaka okushe mama biso wana tokende kozongisa Yams, wana osaki mwa moke ya mwana 5 ans. Te, ade, bakisa moko. Ba 5 ans, ba 5. 14 ans, 14 ans, 14 ans, 13 ans, 13 ans. 5 ans awa. 5 ans. Yala. Oh, tu te trouves non, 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 pas avec c'est non. En fait, Basaki ya minene yango eza. Bana 5 ans, bana 5. Oh, bana 13 ans, bana 14 ans. Album bakoki mibale. Basaki eza nano. Eza mibale, eza mibale. Basaki eza nano. 13 ans, 5 ans, 10 ans. Ah, déjà, bana 10 ans, 10 ans. Ah, C'est bon, combien? Oui. Je suis etikali nde tobati ndongo ezali. Ba 10 ans, 10 ans, atali papa zela kei na baketch na mayaka luka ya baketch ya bana 5 ans 5. Napesi na koyeba place nini tokutana, tovandi, tosololi. Je vais l'expliquer après. Numéro combien? Le numéro, c'est combien? Eh ben, numéro moko ezala na Ah, numéro 5, bana 5, numéro 5 ya 37. 35. 35. Eh, tala bana 5. Saki wana mosusu eza, bopesanga saki eza na Ya Trois hands. Eh. H. Bapesi nga 37 moko, 40 misato, bapesi nga 39 moko, ekoki misato aba. Eh, 39 misato, bapesi nga 40 mibale. Papier na mwana mwana komisi, papier na mwana mwana. Ya oyo eh. 40 mibale. Obakisela nga 40 moko. Donc Chic aza na 239, Chic aza na 239, 37 moko, 340. Oh, 37 pièces. Eh, Chic aza na 339, 340, 37 moko. 38 moko, 37 moko. 40 Donc moko. 340, 339, 38 moko na 37 moko epa Chic. Oyo 40. 39 fois eza misato, eza ya misato, c'est bon. 38 fois eza moko. 40 mpe za misato, bakisa 40 moko. Okatanga na 40 moko kuna. Awa nasali na ba 41. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nini na likolo? 41. 41 te, shika na 41 te, shika na 40. Oluka 40 moko. En fait, j'ai posé combien de 40 kuna? Ah, on a des 40 déjà chez. 38. Opesa 38 moko, akuna kolongwa 40 moko po. Ah, bungisa 40. 40 moko na 38. Eh, bungisa ndeko ya. Ndenge kosuka. Compliqué biso là. Non mais ozala mwa mayele. C'est que j'aime le plus. Non. Oyo 38 epai ya chic wana na 38 moko. 38 moko. Oyo eza nano pa. Oyo eza pa. Ba chic. Selon pointure te. Fait ya bobuso. Oyo 38. Comprends? Ana besoin ya 38 moko. Bana 13 ans, 14 ans. On a besoin de 2, 4, 6, 8, 10. On a besoin de 10 sacs. C'est bon, il y a tout. Il y a aussi 6 bana 5 ans, 4, yango na 6 ans. Au moins na 10 ans, wana bana 13 ans mibale na bana 14 ans mibale. Mais 4, 4, 8, 9, 10. C'est ça, non? Ok, c'est bien ça. C'est bien ça. 2, 41. 2, 41. Ok, 2, 41. Ba 40 ezaki ba oyo ou bien ba oyo wana? Soluka, so oza na 40, so oza na 40, 40, 41. 41. 41 ya disons 40. 40, 41, oh, ba oyo eza ba 34. Ba oyo eza ba 34. Oyo 36. Oyo 35. 36 là, c'est que moi je dis c'est ça. Regarde. Il y a oyo eza combien? Papa, oyo eza nini na kati? Oyo 33. Coach, on va combien kuna? 33. Mwaka. Levi Kadala. 36 eza combien? 36 moko, 32 moko, 30 mibale, 39 moko, 38 moko. Basapatu eza kokoka te. Kuna ezosala ya balaka oyo. Babiloko wana ezala na erreur namona eleki. Yeah. Oh, combien de sacs? Batia mpe na wana awa. Ya toko batielaka bango même pas chic toko ye mpe ya kotele yango naoca. Chic. Okisela no chic ya ye. Chic déjà bakaye na compte par nombre de bana. Mwana moko va se retrouver déjà na 4 cahiers. Papa, Ya moke. ekoli nini mwana tozaka tokaye? Basili bakaye. Batela ye. 4 cahiers, mais excédent ya 4 cahiers mpe eza. Papa, yo otanga combien de fois? Basa bakana, basa bongo. Donc wana kaka 4 cahiers wana, excédent ya 4 cahiers lisusu eza. Par mois na nde na calcule. Réserve ya 4 cahiers par mois na nde. Oyo en fait tokokisaka enveloppe. Balance oyo. Tela mame mili lokola abayaki ko te. Très bien. Non, non. Tu les réserves. Même ata ya deux. Tela pe chien ya to. Chika apparemment bana bazotanga bango nyonso te. Nelobeli na ye. Papa c'est que tela mame mili. Tela mame mili. Tela mame mili. Et puis tela pe prophète. Tela pe prophète. Mame mili na compter nombre déjà ekoki. Ekoki ya tela prophète. C'est bon. Ba serviette oyo bana wana bapangisela nango mai. Tie. Oyo mpe eza basali. Masa oyo mpe bato totambola biloko nyonso mpena soki tobikabolaki avant yanga azwa basaki lelo. Oyo nini? Ba uniforme. Pesanga basaka ata ya bana 10 ans. Baketi oyo eza awa. Mulu. Baketi oyo. Ya zela oyo. Ça c'est Ba stylo, il faut partager aussi. Ba nini ba serviette oyo. Keti manene moko. Papa. Wasaka nene ya mame milea. Aboite mathématique okamoli awa otyeli ya mama okamoli otyeli bango. Papa, ba jeune fille de bazala kuna baolata. Bajemima baye bakangi ye maboko bianka ye abandi. Ba uniforme. Lomba yo yo tu vois. Mwana 10 ans ya basi bamisa connexion po abwa. Aba mike ebele. Français tu as bien bon bon. Mon cher. Tosala donc biso toza kala donc po filme makambo na biso tosala eza très important, eza motuya vraiment. Bilamba oyo tokoresumeka bien. Bon papa, toke o baserviette oyo tia moko awa. C'est combien kuna? Bakala 5. 9, 9. Baninga mpe bazalaka te. Donc 3 3 3 3 3 moko nongo etikala oka biso tokosepela 4 4. Nani chic mpe nani aide biso na voiture na ye. Ya valese moko elamba na modimi te. Tala yango te. Valese eza na kati. Valese moko elamba na modimi te. Peut-être kweyi yango kaka. Bon, totia sikoyo na problème te te, ye azwika basaki sikoyo nga nazomona kaka lokolo et puis ezaki oyo mpe ngai nazomona. Eza na kati kuna, oyo nyonso eza na kati kuna awa. Otiaka makambo moko. Mpo na yeba. Oyo mpe nango. Eza na lipapa moko ezalaki ya pembe, nazomona yango te. Lipapa wana pembe wana oyo. Oyo eza mpona orphelin oyo. Oyo orphelin. Chic aza na bana mikolo donc ce que wana ça fait même ça aussi bana Chic et Oyo okopesa ngo nani? Okopesa bakolo. Tala, totia ngo azokota bino na kati ya sac. Est-ce que masisi ba bakole na bango eza comme ça donc on soit ko ba so koti boye toyeba te la. Orphelinat shi oyo batali otyo mpe na orphelinat shi. Kiloto mpe bana. Biloko nyonso ya mike botie awa na awa, biloko minene bobwaki kuna, biloko nyonso ya mike botie awa na kuna, biloko ya monene bobwaki kuna wana bwaka kuna. Bana mike, bana mike, oyo mokolo, mwana moke, mwana moke. Te, mpona nyonso place moko tokabola eza équilibré. Oyo mwana moke, oyo mwana moke. Mosusu eza na nsima na bino. Oyo mwana 10 ans ya fille akolata te, oyo ekoka. Ata lili na ndako te, tala place kola mosala yo olali wana. Asele koya na mai. Yo nde na batele maloba ya saki mo eza awa. Chako ta bana 5 ans. Regarde, il est vivant. Moi, chango tashi. Mwana moke awa. Mwana moke awa na awa, mokolo. Oyo ya tala oyo âge. Mwana moke ti. Un an. Alex, o âge. Mwana moke. Otali okomaki eza ya. Bon, tobanda, c'est bon. Voilà, bonjour la famille, j'espère que vous allez bien. Vous avez un élément, certainement vous allez en fonction de chaîne à chaîne, mais c'est dans la même journée. Lelo tozali mercredi 18 septembre 2024, jour todecidaki elongo na bandeko nyonso baza na nsima ya bacaméra tokende korendre visite na baorphelin oyo baza na problème ya kelasi. Comme vous le savez, biso ozali équipe ya communication ya Maman Bellevue, de la patrona de Bella Production. Et ye azalaka na idée wana ya kosunga bato baza dans le besoin, akenda koassiste bango. To répéter yango po tose comprendre bien. Alors biso nde tokendaka kotika ye en tant que équipe ya communication. Année oyo Bella Production eza na projet moko particulier mpona baaction humanitaire oyo esalaka. Alors biso lokola bana malamu batrichaka kaka oyo eza bien, todonke totriche mama, tolobi te lokola ya okende te, tour na biso mpe toarrache bénédiction. Biso équipe ya communication ya Maman Bellevue tozwi likanisi ya koke kozongisa orphelin moko kilasi kaka ndenge ye asalaka. Alors en tant que équipe ya communication tolobi nde mosusu eza ndeko moko aza na 10 $ akoza na besoin ya kozongisa orphelin kelasi, maomonaka eza mokie. Alors tosalaki appel na bandeko nyonso ya bonne foi basangana na biso. Et du coup omona que bato batindi ezaka bamama famille libota te. Pourtant tosalaki appel na famille libota, mais tose retrouve na bandeko nyonso ya bawarrior, ya baspiritas, ya bagaulois, oyo ya banani baopeshalor, oyo dinachon. En tout cas presque mutu tu aye po azalaki dans le besoin na souci wana plutôt ya kocontribue, acontactaki biso d'une manière ou d'une autre. Eza na bango batindi baprésent, malgré tolobi kelasi, mais bato batindi bilamba baza, bato batindi mpe basac baza, baketch bazali. E na mwa cash oyo, c'est-à-dire mbongo oyo bandeko batindi, tosangisi yango nyonso, epermettre tobakisa lisusu biloko mosusu. L'abondance du bien ne nuit pas. Tokomi toseka, tokomi na biloko ebele koleka même ndenge tobandeki koespérer. Merci na bino nyonso oyo bosungi biso toréalise rêve ya mwana moko po azwa bilobi. Merci na bino. Lelo tobandaki na ekole ya mama Kalunga, tokendaki kuna boye kotala bana, tofuti frais, totiki quelques présents aussi, mwa sac, mwa sapatu. Et na minute oyo tozokoloba, tozokende orphelinat ya ndeko Chic Mukadi, tozokende mpe epa prophète Abima. La Miséricorde. La Miséricorde, voilà, orphelinat la Miséricorde. Tozokende pa mama Emilie La Vida. Mama Emilie La Vida. Ba orphelinat ezali ebele. Mais eza lokola première expérience na biso en tant que ba communicateur ya maman Bellevue po tosala action mwa boye na ndenge na biso moko, c'est-à-dire toyibi mayele na ye et biso en tant que ba communicateur na ye toorganiser eloko moko ya boye. Expérience oyo enseigné biso mingi, tokuta na ba stress ebele, mais seulement on va dire merci à vous tous qui avez contribué. Tozalaki au départ na idée wana, Tadi Ngalama, Yams, Mundir Bangai, mais tosali mpe appel ya bandeko mosusu oyo bana nsima bilili bayibi pane Daniel Ebika po tozali banda kala mpona baachat, Prince Nwamba, Jemima Ibele, Bianca Maurice, bachaine ezali ebele ya ndeko Claude Opeya, batonton Bel. Merci na bino nyonso mpona participation. Tokoloba lisusu mo mosusu ntango tookita sur terrain, mais na minute oyo tozoke kotika babiloko na trois orphelinat oyo etikali, à part école ya mama Kalungu tosi touti. Et merci beaucoup. Nzambe azongisela bino esika oyo ebimi te soki bandeko baza likambo bakisa. Moi, je pense que coach déjà le bien qui restauration après C'est-à-dire? Non, en tout cas, Daniel, c'est bon, hein? En tout cas, merci beaucoup, Nabino. Donc, on va na suka kuna eza par rapport avec nyonso tokokuta nango. Et eloko important na kokosana te. Merci na maman Bellevue parce que oza exemple ya malamu. Merci. Exemple oyo ozali yango esali ke tosala oyo tosali. Et merci na bandeko nyonso basali biso confiance aveuglement. Balobaka mpo ani bookaba bozofilme, eza po epesa bato mosusu posa yango, biso mpe epesi biso posa pa po tomona biso po toarrache bénédiction. Kolia na orphelin, kolia na mwana azangi, eza kobotola bénédiction epa Nzambe, mpo Nzambe atala mpe bakala biso. Alors Nzambe akanisela motu nyonso. Bozomona tadiki na biso nyonso ye nde nano aboti te, mais quand même as'implique na likambo mpo Nzambe akanisela ye. Mobali mpe alukaka bana, bandeko na ngai. Les gens, en tout cas, sincèrement, cette phrase, n'a répété en mot, nayebisa bino au nom d'une personne oyo as'affichaki te, mais au moins on a utilisé son nom parce que nous avons l'habitude ya koutiliser kombo na ye na makambo ya malamu. Mama Bellevue. Mama Bellevue. Bato nano bamona biso te na bandako na bango physiquement, mais à travers ka nde tolekaka, basali confiance à travers le nom. Donc yango j'ai l'habitude ya koloba, biso tosalaka force ya mama Bellevue te, c'est plutôt le nom de mama Bellevue nde esalaka force. Voilà pourquoi le résultat yango oyo, na espace ya 2 semaines qu'on avait lancé appel oyo, yo moko nde outi oloba, tosatandaki na boye te, Nzambe awasala na koleka, c'est-à-dire na bato mosusu awa aza fan ya Bela Production, tapi nga nakalanga fan ya Bellevue te, mais nga mpe na contribue tobi ya bon maka aza fan te, mais kaka kombo wana. Mais kombo na ye kaka. Merci mama Bellevue, en tout cas Nzambe abakisela. Ah, bakolo bakoza no combien de Yo oza na polo parce que okoka kosokola. Bango baza bakolo bapesa pasi. Oh, Yahweh kumama na Yahweh elombe, Yahweh kumama libanga na talo e kumama na Yahweh eh, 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 eh. Alexamba boye, oh Yahweh kumama, oh Yahweh kumama na Yahweh. Bonjour, bonjour. Libanda, libanda. Mutu nyonso libanda. Libanda. Kende kolifana. Nakisi, zwa ye. Bino tamba. Eh, yaka. Panda wana. Bonjour, bonjour. Ok, merci. H, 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 H. Miséricorde. Miséricorde. La discipline, l'obéissance et l'amour fraternel. Est-ce que vous avez un biso? Oui. Bonjour à tous. Soyez bienvenus. Que Dieu vous bénisse. Miséricorde. Ekosima. Miséricorde. Ekosima. Miséricorde. Ekosima. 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 Merci beaucoup. Que l'Éternel vous bénisse abondamment pour la présence na bino na kati ya orphelinat Miséricorde. Orphelinat Miséricorde ekamami epa na ngai, prophète Arnaud Dadula. Orphelinat Miséricorde eza na 75 enfants, 45 filles, 30 garçons. 62 enfants scolarisés par la grâce. Orphelinat Miséricorde eza na 10 ans. Bana oyo babungisi ba géniteur na bango, babungisi destin te. Le bien-être universel, c'est vu pour les autres. Nous sommes sauvés pour sauver. Et Bible ezoloba, celui qui souffre a la droit à la compassion de son frère, de son ami, même s'il a abandonné la crainte de l'Éternel. C'est pour ça que tosali mosala oyo. Bana oyo bazokola na lisungi ya bato ya mitema malamu. Orphelinat oyo eza na ni appui internationaux ni aide ya gouvernement. Et à un moment donné, vous sortez en cours de route pour aller évangéliser. Vous savez que Congolais aza prêt, pe aza pressé à critiquer, mais à vérifier te. À un moment donné, quand vous tenez debout comme ça, ah, ce sont des aventuriers, ce sont des aventuriers. Tandis qu'il y a des enfants qui vivent ici. Bano nde bakana yango te. Nature nde epoza bango. Nanesa bandeko nyonso boye na kati esika oyo. Ntango mosusu ndeko mosusu aye kaka. Mais nabengaka maid for place eza lieu ya réflexion. Ah, tata yo ozwi grâce okoka na mama na yo na papa na yo. Mais bana oyo bas âge basumuki te. Mais nature impose bango. Mwana oyo abungisi baboti na abungisi 85% ya réussite ya vie. Soki batama batali ye misu te, mwana azo risque abeba. Awa na kati orphelinat oyo eza na biloko mibale tolakisaka bango, eza classe na Nzambe. Parce que toyebi que avec Dieu tout est possible à celui qui croit à Dieu. Na diplôme na bango et toyebi que suka suka bakosukaka bato. Et que l'Éternel vous bénisse pour na visite na bino. Lokola toza orphelinat na caractère chrétien, tokoki koleka te sake tobondela. Tobondeli. Tendre Père, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, Kolo. Yo lobi na makomi na yo, celui qui donne aux faibles prête à toi l'Éternel. Et toi tu les rendras selon ses œuvres. Père, pambola bango. Balonga na tongo, balonga na midi, balonga na pokwa. Geste baye kosala ezala fongola. Parama fongola ezali benda moke mais fongolaka ba porte. Efongolela bango porte ya bénédiction. Bisika ezalaki ya kokangama efungwama. Bolamu ezala partage na bango. Geste baye kosala ezala monument. Pe kabela bango témoignage. Nabondeli moke, tika miracle ezala ebele na kombo na Yesu, au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Merci beaucoup. Vous êtes les bienvenus. Merci. Toyambe bino. Merci beaucoup. Bonjour les amis. Bonjour. Esengo omona bino lelo. Biso bakombo na biso nyonso so tobi topesa ekozala mwa mpasi mingi, mais prophète, biso tozali bapanzi sango, tozalaka na internet e biso tozali bapanzi sango mingi mingi mpe mpona Bella Production ezali ya mama Bellevue oyo tolati. Kasi toye mpo na compte ya fondation na ye te. Biso lokola toaccompagnaka ye, asalaka ba œuvre caritatif, asalaka ba don, année nyonso azongisaka bana kelasi. Toko fondation na ye bazalaki na ba projet mosusu, nde biso tolobi biso mpe toarrache bénédiction, toyibi mayele na ye, tos'organiser elongo na bandeko na bato batara biso, tolobi tozongisa mpe quelque bana kelasi. Eloko ya malamu bakopiaka kaka mpo Bible ezorecommander biso yango. E tomonaki ndenge asalaka, esepelisaka biso kosunga yango. Lelo mpe tosali likanisi, ezalaki kofuta minerval, kokomisa mwana, kolukaka ye mpo mwana azonga kelasi. Me Nzambe asali biso ngolu na elamba olata emonani. Alors yango, elongo na bandeko nyonso bazawa, toye kotika bilamba, ezali basac mpona bana oyo bakokende kelasi. Ndenge outi oloba, bino boza caractère chrétien mpe éducatif, ça veut dire sac à titre symbolique, mpo mosusu ezali awa, yango oyo, bacahier yango oyo, ketch mwana ko olata yango oyo, late ezali ekuna. Toza na bilamba e toprévoyaki enveloppe moko mpona bandeko oyo fo bakende kelasi, mpona minerval na bango. Bandeko basunganga yango. PM. PM, ok, PM, PM. Ah. Donc enveloppe oyo toprévoyaki mpona bafrais scolaire, yango nde ememi biso lelo. Merci vraiment. Que le ciel vous bénisse. C'est ça l'œuvre d'apostolat. Le bien-être universel, c'est vivre pour les autres. Et nous sommes sauvés pour sauver. Gesto bosali, nazangi maloba koloba. Nzambe a surprendre bino na ba surprise agréable. Ce n'est pas donné à tout le monde. C'est ça aussi une véritable religion. Nayebi basala Nzambe akobeta mabako bisika bazwami, mais comment fait-il prophète peut parler comme ça? Jacques 1, verset 27. La religion pure sans tache devant notre Dieu consiste à visiter les orphelins dans leur affliction, eux de veuves, et de se prévenir du sur du monde. Nayebi eloko moko: Nzambe abosanaka lisumu mpe afase yango, me Nzambe abosanaka bolamu te. Bolamu elandaka motu kino na kunda. Namona à cause ya bolamu echanger décision ya Nzambe, tandis que Nzambe aza mwana motu te mpo ete akosa. Nzambe akiti, alobi: "Kende koyebisa ye, ainsi dit l'Éternel, ainsi dit l'Éternel." Akisi etikala bongo, mais à cause ya bolamu, mwana mobali oyo Ezekias atie maboko likolo, abi: "Seigneur, souviens-toi de moi." Nga mpe natelema lokola mosakoli, ntango nyonso ekotelemaka, borappeler Nzambe mokolo ya lelo. Nayebi ke Nzambe alola kobosana bino te. Esika oyo baboti na bino bakóma te, bino bokóma yango, botriomphe. Soki eza na bagene bakoningisa Kinshasa oyo, Kongo oyo, mokili oyo, bino bozala mpe parmi na nkombo ya Yesu Masiya. Ngai nazondimisama ke Nkolo akoyokisa nkombo ne soni te, ni na nzela na ngai, ni na nzela ya bana oyo abeta to le père des orphelins. Oyo bosala eza par Nzambe. Nzambe asurprendre bino vraiment. Que l'Éternel vous bénisse abondamment. Merci, merci beaucoup. Ça va? Tout ce que je peux dire, en tout cas, merci. Merci, merci. Ezate. Merci. Noko, yo oza na eloko oloba te? Non, ezoki eza te. Eza te. En tout cas, bamama na biso, bapapa na biso ya diaspora, bato botala biso libanda, bomoni tokomi na orphelinat Miséricorde awa. Tokanisi kelasi, me mwana po akende mpe kelasi, esengaka azala na eloko na estomac. Biso osali part oyo, bino mpe esika bozwa biso, boza na besoin adresse, tokopesa bino. Bohésite mpe te koya kobeta tour. Biso mpe toyibi bayele pa mama Bellevue, topose acte yango. Ezalaka très important totiaka bilili ya boye mpo esuscite motu mosusu mpe likanisi ya kopartager. Bana oyo baza charge na biso, Nzambe apesi biso nyonso, na ngai na bino bato bozolanda biso libanda. Esuka na biso te. On espère ke bokoleka lisusu. Numéro ya prophète eza disponible mpona motu nyonso aza na besoin nango mpo aassiste mpe bandeko. Merci na bino bana, tosepe komona bino boza en bonne santé par la grâce de Dieu. Ondima kutu te ke boza na orphelinat. Prophète, Nzambe ase souvenir na mosala makasi oyo bozo kosala. Nzambe apambola bino. Torécupéré mwa ndambo ndenge coach alobi, numéro ya prophète ezali. Orphelinat eza na Kisensu. Tolakisi mpona kolakisa te ke topesi, tolakisi mpona koloba ke soki yo mpo oza nango ya kotika bandeko bana baza na besoin nango. Orphelinat eza na Kisensu, prophète apesa détail et c'est très important. Ndeko alinga ya kosala action après biso, oyo arataki aye mpe na ndenge na ye. Voilà. Tozwami na commune ya Kisensu, sur l'avenue Lukengu numéro 9, quartier 17 mai, référence église kimbanguiste, itinéraire hôpital d'État, arrêt Tigère. Notre numéro de contact mpona bandeko ali bacontacte biso eza +243. 81 30 83 182 plus 243 81 30 83 182 eza sur WhatsApp, vous pouvez nous contacter. Tosuki wana te, toza na deux bébé awa. Babebe oyo moko babwakaki ye, baenveloppe na kati ya drap, babwaki ye na fulu. Moko ya mama na biso asalaka awa, azokende église, en pleine azokende église, amoni mbwa azobenda bilamba wana. Ayoki siko mwana azolela na kati. Mama akomi intéressé na yango, atali bo, amoni liputa abi: "Oh, mais oyo mutu ti." Apusana boye, afongola boye, bebe mwana mwasi na baplacenta na ye na makila tu. Batomboli nga, nazalaki te. Ntango batomboli mbango, bake na hôpital, babengi nga: "Papa, bato lokoti mwana." En pleine nakomi wana, ake na traitement ti commune mpe ye koya, tosali mikanda. Bebe wana azali awa, je crois bokoleka na bureau, bomona mpe ye. Deuxième bébé, mama na bango autaki village, auti village, mama wana ye awa na Kinshasa. Alors akomi na Kinshasa, aboti, mais azalaki na ndeko taki koteka biloko. Aye kobota, place akokende eza te, alors ke bayibaki ye nzela, asali hémorragie, atiki mwana. E minganga bazwi, oyebi leta azalaka na ndako akoboma bana te. Minganga bazwi, place ya kotia eza te, baye kotika ye awa. Toza na ye, ye aza na 2 semaines. Oyo wana balingaki na kati ya nini, akokisi awa 2 mois. Babebe wana bazali awa, bazokola na ngolu. Tala bana ya boye, bayebi tata te, mama te, bazokola na esika oyo. Soki bato ya mite ya malamu te, nazoyisa bandeko nyonso bazolanda nga ke bolamu ekolaka te. Eza na adage moko africain elobaka: soki omoni mwana moninga azokatisa prince, asengi yo te: "Mama, katisanga, papa, katisanga," simba na loboko, osala nini? Katisa ye. Mokolo ya yo mwana kotelema, bakosimbaka ye, bakokatisaka ye. Bolamu epolaka te. Ah, bolamu epolaka te. Yaya, nakopesa baverset biblique oyo ezoprouve. Nzambe moko azoloba, Psaume 41 verset de Bible elobi: "Heureux celui qui s'intéresse aux pauvres. Au jour du malheur, l'Éternel en délivre, l'Éternel garde, il conserve la vie." Qu'il est heureux sur la terre, nalola te awa. Heureux bazoloba awa na mabele awa. Qu'il est heureux sur la terre. L'Éternel ne te livrera pas dans les bons plaisirs des ennemis et l'Éternel te soutient même dans le lit de douleur. C'est que je sais que pendant que la terre subsistera, les lois de semailles et de moissons ne finira jamais. Botalaka ya bana oyo baza na kati sikoyo. Tomona bango tout à l'heure. Merci na bino nde boyambi biso. Nzambe apambola bino, botika malamu e. Oh Yahweh kumama, oh Yahweh kumama na Yahweh elombe, Yahweh kumama, libanga na talo e kumama na Yahweh eh, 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 eh. Alexandre boye, oh Yahweh kumama, oh Yahweh kumama na Yahweh elombe, Yahweh kumama, libanga na talo e kumama na Yahweh eh, eh, eh. Alexandre boye, oh Yahweh kumama, oh Yahweh kumama na Yahweh elombe, Yahweh kumama, libanga na talo e kumama na Yahweh eh, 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 eh. Kotinda mbongo na facilité ekomi nde lisano e grâce à Tap Tap Send. Et oui, ma communauté, vous êtes en Europe, au Canada, aux États-Unis et vous souhaiterez envoyer de l'argent vers la République démocratique du Congo ou le Congo-Brazzaville, c'est très simple. Téléchargez l'application Tap Tap Send, demandez le numéro de téléphone de la personne à qui vous voulez envoyer de l'argent et rassurez-vous que cette personne a Orange Money, M-Pesa, Airtel Money ou MTN Money. Prenez l'identité de la personne qui est enregistrée, notez-le correctement et surtout mettez le numéro de compte associé à votre carte. Mettez par la suite le montant que vous souhaiterez transférer à cette personne. Retenez ceci, dans un système, il y a code promo. Soki otie code promo demeure, DEMEURE, ntango yo okosala envoi ya kotinda mbongo, okofuta kaka zéro frais de transfert. Ndeko wana akoyamba mbongo en toute quiétude à partir ya téléphone na ye et cette personne pourra se diriger dans n'importe quel shop au coin de son avenue sans avoir besoin d'un code, juste. Aller et retirer rapide, fiable, sécurisé et très simple. Tout cela grâce à TapTapSend. Avec TapTapSend, pas de problème de connexion, pas de retard. Une fois otindi ekomi, tu tapes et tu sends. Code promo demeure. Recommandez-le à tous vos proches. Tap tap send. Ah, eleki bango tout quoi. Alexandre Boye, oh, Yahweh Kumama. Oh, Yahweh Kumama, na Yahweh. Elombe, Yahweh Kumama. Libanga na talo, eh, Kumama na Yahweh. Eh, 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 eh. Alexandre Boye, oh, Yahweh Kumama. Oh, Yahweh Kumama, na Yahweh. Elombe, Yahweh Kumama. Libanga na talo, eh, Kumama na Yahweh. Eh, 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 eh. Alexandre Boye, oh. Bonjour. Bonjour. Ça va? Ça va? Bonjour, bonjour. Ici oyo ezali troisième site oyo biso tozo kotambola, etikali site moko tozokende lisusu na occasion oyo kaka oyo tobelelaki na bandeko nyonso ya kozongisa orphelin kelasi. Na mbelela wana, mama Demer autaki koloba yango, ndeko Yams alobi, ndeko Mondir Bape donc alobaki yango ete biso tozali bapanzi sango oyo tozalaka na nsima ya maman Bellevue. Nous travaillons dans le compte ya Bellard Production. Nous sommes ses communicateurs. Ensemble, na bandeko nyonso boza awa, malheureusement, ebele bozo mona bango te. Mais au moins, 70, 70, 70% ya ba communicateurs ya mama Bellevue oyo bazala na Kinshasa, toza na bango awa na activité oyo. Une façon de vous dire que bakopia kaka makambo ya malamu oyo tolanda kaka bapa ya mama Bellevue. Azoloba na nkombo ya madame Emily, comme ye azali responsable, mais comme aza awa te, nazoloba na nkombo ya papa Trésor oyo tosalaka nde awa, mpe na nkombo ya bacollègue na nga nyonso tosala na bango. En tout cas, merci na geste oyo. Nzambe apambola bino mingi, apambola mama Bellevue, amata amata kaka mpo likanisi oyo akoka kotala bana boye ezali mpo na bato nyonso te, eza nde don mpo ebele bazozwa bambongo ebele ebele, mais bazokende kosalela yango bamakambo oyo kutu esengeli te. Mais or esengeli kosoutenir bana oyo, puisque baza mpe na posa lobi bakoma bato. Sikoyo soki tosoutenir bango te, lobi na bango ekozala ndenge nini? Soki bazotanga classe te, malgré bazolala, malgré bazolia, mais avenir na bango ekozala ndenge nini? Bakose retrouver ndenge nini? Vraiment, merci mingi na geste oyo boye kosalela biso na mokolo ya lelo. Nzambe apambola mama Bellevue, apambola ekipe mobimba oyo etamboli na ye elongo. Merci mingi. Alors, papa, biso toyaki, banoko Yams, banoko Mundeba batambolaki mpona koyeba bosenga ya orphelinat, et déjà démarche na biso ezalaki kozongisa orphelin classe, hein? Alors nde yango tokoya de manière symbolique, tokopesa uniforme, mbongo de manière Merci. symbolique. Awa na kati topesa de manière symbolique sac mpona mwana kozonga classe. Basac mosusu ezali awa. Bozali na besoin bateni ya gymnastique, symboliquement yango oyo, ketch mpona bana kozonga classe. Baboîte mathématique, biloko ebele eza na se awa, batala crayon, donc babiloko ezali, bastylo ezali. Alors Nzambe asalaki biso ngolu ndenge olobi, biso toaccompagnaka mama Bellevue, fondation na ye mpe. Ntango kosala action nango na ane oyo ekoya, biso toye kaka nde toyibaki mayele epai na ye, toyebi biso mpe toarrache bénédiction lokola ye. Ane oyo aprévoir, aza na programme moko bien établi mpona fondation. Biso oyibi ye nanu mayele moke, toye kosala kaka geste oyo elongo na bamamo batara biso. Alors, par la grâce de Dieu, tozwi au-delà ya oyo tokoki koespérer. Nde omoni bilamba ebakisami mpona bana balata, à part biloko ya classe. Donc na kati basapatu mpe donc eza na kati, bachaussure, babasket ya bana. Baketch ya bana napesi eza vraiment na se. De manière symbolique napesi bango moko. Donc awa bilamba ezali, bavareuse, biloko ya classe nyonso, balate, bakaye, biloko eza na kati nyonso. Bosengaki liste oyo tozwaki, nyonso eza na kati wana topesi, eza nango kaka baéchantillon. Et puis bayebisaki biso ke ezalaki na bosenga ya frais moko mpona mwana oyo efo abanda classe, po aza na humanité. Voilà, ok, frais yango oyo. Frais ya classe yango. Bana, tosepeli te? Nzambe asala nini? Donc yango wana, nayebi te so banoko bana eloko babakisa. C'est mon dire. Oui, bon, moi je dirais personnellement merci à l'équipe, aussi merci na bato tout basoutenir biso po réaliser œuvre oyo. Et surtout que moi je dirais totambolaka toujours na komba Madame Bellevue, yango bomoni tosali makambo oyo. Donc au-delà ya makambo nyonso, d'abord merci na Madame Bellevue et merci na bato tout oyo basoutenir biso. Et puis merci na équipe oyo mobimba nde to organiser eloko oyo. Moi je dirais que ça, voilà. J'ai dit merci Maman Bellevue parce que elle est parmi nous. Kombo na ye eza kati na biso, makambo oyo tu tozosala, kombo na eza na kati. Donc voilà. D'abord, je vais lancer d'abord un message na bandeko nyonso oyo batiaki liboko na poche mpo basoutenir mosala oyo. Je vous dis merci et j'aimerais rappeler na bandeko mosusu mpe bazalaki na volonté otya temps et permettre bango te. Je vais dire ceci: thème na biso ezalaki, ya azodéranger trop bien, thème na biso ezalaki zongisa mwana kelasi. Tomoni bano baza na besoin ya kisi, tomoni bano baza na besoin ya basoins médicaux. Même place toza awa, tomoni bana oyo baza na besoin ya savon oyo ekolongola biloko oyo tobengaka bamakwanza, bamakodia. S'il vous plaît, boza sur place te, peut-être bovivre réalité te. Biso bato toza sur place, nous avons vu ce qui se passe. Merci d'abord na bandeko bapesaki, mais oyo aza capable kosala sous geste mosusu. Après, boyebaki bandeko na biso baza na baorphelinat, bana na biso baza na orphelinat, baza na besoin ya basoutien. Je dirais merci à toute l'équipe, na biso toza liboso ya caméra, na bao baza na nsima caméra. Et je dirais un grand merci à Madame Bellevue et un grand merci au Dieu Tout-Puissant qui a permis à ce que toyo vivre réalité oyo, pour que peut-être que après awa tozwa ba engagement mosusu, parce que ce que nous avons vu, c'est pas facile, c'est pas facile. Merci. En tout cas, bandeko, dans chaque orphelinat, au moins 8 enfants azongi classe, plus de 8, hein? Oui, tel que c'est plus de 8. Donc voilà, baorphelin ba plus de 8 enfants na ndenge tozopesela biloko et tout ça, tout ça. Boyeba ke orphelinat moko ezala na bana 10 te, ezalaka na toujours au-delà et au-delà ya koya na uniforme to na cahier, mpo tokoka kopanza nyonso, biloko eza ebele, kosala désordre awa. Au-delà ya oyo toye nango, boyeba ke bandeko mpe baliaka mwa kisi, mwa nini. Biso osali oyo tokokaki kosala. Alors yo oyo ozotala biso, okoki kocompléter sikoyo. Biso osuki, papa opesa adresse na numéro ya telefone. Ata na nsima na biso, boza obligé oleka par biso te, ata na nsima na biso bokoki koya. Mpona mpe kopesa mpe part na bino. Eza recommandation biblique, biso nde tosali yango te. Ntango tofilmaka, eza mpona koincite bato baza nango, bazala mpe na facilité wana mpe ya koya kosunga. Papa, soki okopesa bacoordonnées mpona bandeko bakorejoindre bino. Awa toza na précisément na commune ya Kisenso, na avenue Kinzola numéro 49, quartier Régie des Eaux. Orphelinat na biso, nkombo nango Orphelinat Vida Jardin d'Eden, ezali œuvre sociale ya madame Emilie Seti Mainga. Donc c'est ça. Numéro, s'il vous plaît, napesa bino oyo ya responsable, oyo ya biso ya awa, de façon ke epesa nani bolimbisa moke. Non, c'est pas grave, allez-y. Numéro na biso ezali 089 57 13 354. Ok. Okobandela plus? 080 plus 243 89 89 plus 243, s'il vous plaît, 89 57 13 354. Contact na biso yango wana. Soki bokobenga numero wana, bokozwa moko na biso de façon ke ekosala malamu. Bana baza na posa ya aide na bino. Tosoutenir mosala oyo ensemble mpo tomema mokumba oyo kino na suka. Vraiment, merci mingi. Merci beaucoup. Allez, toke sikoyo na quatrième site. Bino. Botikala malamu. Merci beaucoup bana, tosepeli komona bino, mosala malamu ozosala mawa. En tout cas, toyaka tomonaka bana, tozomona nde bazokola. Nzambe akanisa bino, Nzambe apambola bino. Merci. Botikala malamu. Bye bye. Yawe kumama. Oh, Yawe kumama na Yawe. Elombe Yawe kumama. Libanga na talo e, kumama na Yawe. Eh, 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 eh. Alitamba boye, oh, Yawe kumama. Oh, Yawe kumama na Yawe. Elombe. Ambassadeur. Véhiculé avec. Mon ami, mon ami. Oh, mon ami. Ah, là, c'est bien. Hein? Ouais, coach. C'est coach. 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 Chico, bien Après, ici, on va faire quelque chose comme le président. Nani doit faire mot Ah, Chibé, Mokolo. Balouette Mikolo. Bana mosusu bazali bake classe. Mais fallait pas réunion bobenga bana bazali. Non, c'est pas grave. Nous, on a ajouté besoin de voir. Elenge kobota lole eti oza na mandefu ya pembe ya mwindo oza. On venait visiter. Si c'est il faut ajouter des lits, mais déjà quelques lits, il y a déjà. Tout ça, là, orphelinat un peu différent, bana balala badra kitoko, baza mpe na courant ndako mpe tozosala mpe bapine. Est-ce que courant oza ya bien awa bana fo azala kini toye na deuxième pièce. Ça, et il manque là-bas, on va ajouter. Et on quand même, c'est vraiment à féliciter. Derrière pour Bozu, il y a encore deux pièces, magasin, et puis chambre du bail dessus là. Ah, ok. Ah, praise. Praise. Donc, awa bisika bana basakana. Bana basakana na nsima awa. Mais awa robinet ezalaka wana, bakata ye biso mai, tozoluka bazokende. Donc, totala bakata ye mai. Bandeko botala biso, thème na biso ezali sizongisa orphelin kelasi, mais tomoni quand même bandeko mosusu mpe bapesi bilamba wana, toloba kuna, mais tomoni problème mpe ya mai awa. Donc voilà, toke susu boye, toilette. Voilà, rebonjour bandeko, troisième site na biso, quatrième site ya journée ya lelo. Tozali na orphelinat Bravo Jésus. Ya tobenge ne Collègue. Collègue président. Président Chic Moukadi. Président Chic, boss Chic Moukadi. Collègue Collègue président. Aussi, hein. Faut pas président. Youtubeur, hein. Ba youtubeur pe ba faire ba minene. En tout cas, orphelinat Bravo Jésus, ndenge toutaki epa comédienne moko mama Kalunga na ebandeli, après tokei epa bato baza na bango ba indépendant, sikoyo toye sikoyo epa ndeko mopanzi sango lokola biso, ye mpe adecidaki kovenir en aide na bana oyo baza dans le besoin. Et ndenge boyebi, équipe na biso etambolaki, noko Yams, noko Mundirba, noko Tadi, mpona kose renseigner, koyeba état de besoin ya baorphelin, parce que tolobaki tosala opération zongisa orphelin kelasi. Biso toya bapanzi sango ya Belar Production ya maman Bellevue, mais lokola ne oyo Belar Production eza na baprojet mosusu oyo etia en avant, biso tobi to arracher bénédiction nde toya koaccompagner bana oyo fo bazonga kelasi. C'est vrai que komba mama Bellevue ezokotambola na biso, et merci na bandeko balandaka biso mpe bacontribue, yango nde ememi biso awa lelo. Président Chic Mukadi, biso toye awa kotala bino lelo, toye kosunga mwana moko azonga kelasi, e Nzambe asali biso ngolu, au-delà ya babiloko ya classe, tosali mpe na baexcédent nango. Alors toye koprésente bino biloko oyo toye nango de manière symbolique, sac symbolique et bauniforme de manière symbolique, eza na taille ya baage ya bana oyo yo opesaki biso. Voilà. Merci beaucoup. Et je pense que babasket mpe bosengaki en fonction ya bapointure ya bana, yango nde ye. Et puis donc balatte, bacrayon, babiloko ya classe en tout cas. Non, badentifrice. Badentifrice oyo biloko ya bana classe, oyo bavareuse ya gymnastique. Voilà, donc yango toye nango oyo basous-vêtement baleki na biso basi tomoni bazawa. Quand je reviens vers vous, na ndenge baorphelin eza ebele, mais quand même bohonorer nga. Collègue na bino boya kotala ngai, président Yams, président Mondike, papa, maman Demeure, un grand merci. Tani Ngalapa, mon ami, Daniel Ebika, Yves Luamba, baza tellement ebele ba youtubeur. Et aussi une chose, je tiens à signaler aussi, baosala makambo eza ba journaliste ya YouTube. Moi, je dis souvent, il y a des gens qui négligent, disent que ba journaliste ya youtubeur, bato wana bamonaka biso eloko te, mais moi, je profite pour dire que tala makambo œuvre de bato baosala. Bon, c'est pas donné à tout le monde. En tout cas, encore une fois, un grand merci à vous. Tozalaka bomoko boye na bandi ensemble boye tokeso mosika. Nakoinvite mpe mama na biso héroïne mpona prière moko ya moke, parce que nous eza bravo Jésus, parce que nyonso tosali, tobetelaka kaka Jésus maboko. Mama héroïne, kama biso na losala mwa moke pour bénir aussi maman Bellevie. Ezanga te, bandeko mpe bazosunga na bosali te à travers maman Bellevie. Merci na bino nyonso. Bon, tokoki kosambela. Bible ezoloba na mokanda ya Jacques, chapitre 1er, le verset 27: les religions pures et nettes, sans tache, ezali kosoutenir baorphelin. Lokola mama Belvi Kandi andimi kosoutenir baorphelin, tosengaka na Nzambe ete loboko na ye ya nguya eza likolo na ekipe mobimba oyo etamboli, kobanda na initiatrice ntina motu nyonso oyo andimi meme kotambola. Loboko ya Nzambe eza likolo na bango. Nzambe alola avisite bango na nyonso bakoyebana kosala. Tobondeli na nkombo na Yesu Masiya. Père incomparable, Dieu tout-puissant, le Saint d'Israël, papa, totomboli trône de grâce na yo, parce que yo olobi na circonstance nyonso esengeli tokumisa yo. Père, toyebaki bokola lelo te, Seigneur, mais yo préparaki yango dès le commencement. Hasard epai na yo ezalaka te. Toye kokaba ekipe mobimba na sa loboko na yo. Bazangaki na quelque chose, yo pesa bango au-delà ya oyo bazalaki nango. Seigneur, tika ete loboko na yo, papa, epropulse nyonso bakoyeba na kosala, nyonso bakoentreprendre ekende liboso. Totelemeli puissance nyonso oyo ekoconfesse trône de grâce na yo te na ekipe mobimba oyo ekoya na baattaque, oyo ekoya na bipepa molili. Torendre yango nul et sans effet, et cela au nom puissant de Jésus-Christ. Tika ete loboko na nguya, papa, epambola bango na nyonso bazali kosala, bakende liboso, baprospérer à tous égards. Nde tobondeli na kondima nyonso mpe tolobi amen. Amen. Je pense que les enfants baza na chanson oyo bakoyamba bino. Bien sûr. Esala bien, les enfants. Dis merci à toute l'équipe. Je vous soyez le bienvenu, je vous soyez le bienvenu. Nous vous accueillons en amour, chez nous, soyez chez nous. Je vous soyez le bienvenu, je vous soyez le bienvenu. Nous vous accueillons en amour, chez nous, soyez chez nous. Nous vous accueillons, tra la la la, sincèrement, tra la la la, bonne arrivée, tra la la la, la prochaine, bravo. La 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 la. La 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 la. Jésus, ebokolaka bana ebele, ebokolaka baorphelin ebele, kaka mpona bravo Jésus nazwi esengo nanga, bravo Jésus nazwi famille nanga. Mawa lobelanga, mawa ngai lobelanga, mawa Papa lobelanga mawa, Mama Demer lobelanga mawa. Bravo! Merci beaucoup, papa Chic, toza na esengo mingi. Koleka ya ngai te. Merci, parce que tokuti bana na bacondition ya bien. Voilà. Merci beaucoup, Nzambe akanisela yo. Bandeko, bolanda propriété oyo eza wa te. Mosusu eza baassistance, bacontribution ya bato, mosusu mpe eza baeffort ya papa Chic, mpo asalaka bomonake mikolo nyonso na nzela bilili. Na nga baza na bakiti na salon ndenge awa esengeli nasala yango, parce que nakoki kosala eloko te pour attendre les gens baya kopesa nga moko nano mokolo eloko. Il faut nazala exemplaire ya kopesa bana oyo biloko esengeli. Alors yango omoni bana oyo bana eta oyo, mais esili nano te. Bayaki bomona nana bafoto na kolakisa bino, bayaki boye te, baotanga kelasi ya place ya malonga. Mais yango olobi te ke non, soki Nzambe atio na motema kosunga, koboya kosunga orphelinat Bravo Jésus Christ ezwami na commune ya Matete, quartier Viaza, numéro 27A. Ezali bongo orphelinat Bravo Jésus Christ. Référence oye na ville, okiti na pont Banunu, hein? Banunu Matete, otuni City Train. Soki okomi na Bralima, entrée première avenue, otuni kaka Viaza, quartier Viaza, eyebana nango, bomonaka bakomi na mi Bravo Jésus Christ. Numéro téléphone 090 plus 243 97 666 66 04. Bon, oyo ebandaka bien esilaka pe malamu. Tobandaki na kombo ya Jésus Christ de Nazareth, tosukisi pe na kombo ya Jésus Christ de Nazareth. L'objectif ezalaki ya kozongisa ba orphelins kelasi na mbelela oyo biso topesaki, na oyo biso tosengaki, na oyo biso tolobaki. Nakanisi ba bilongi oyo eza liboso na bino ezali awa, boyebi yango. Ezali bandeko oyo balobelaka l'une des productrices ya mboka Congo, patronne ya Bel'Art Production, oyo ezali Madame Bellevue Kondi, qui est notre patron. Nous sommes ces communicateurs, tozwaki initiative oyo mpo na kozongisa bana kelasi. Tobeleli bo répondre na bosenga na biso. Tokomisi biloko botindi na ba oyo bino bopesi na ba place oyo il fallait donc ekoma. Nous disons un grand merci à toutes les personnes. Famille Libota, vous étiez motivés. Bandeko na biso pe misusu oyo pe baza famille Libota te, ba mama mosusu na ba papa mosusu, topesi bino merci na komo ya équipe mobimba. Je ne suis pas seul ici, nakanisi bandeko na biso baza awa, na otambwisa micro, une façon ya koloba encore une fois merci na confiance oyo mama Bellevue azopesa biso, oyo biso tozo ko bénéficier na yango à travers ba misala oyo tozo kosala. Quant à moi, je vous dis encore une fois merci. Na oleka pas coach et ndeko na ngai Yams et puis les autres. Je pense que le plus important a été dit. Merci na batu nyonso basalaki biso confiance. Ntango tosalaki mbela wana, bobengi, boparticiper, bocontribuer, botindi même biloko ya kotinda, bosali ba transfert ya bambongo na bino. Eza facile te, eh. Bato ebele basalaka na bango ba demande mais eabutisaka te, ba image eyaka te. Mais biso tobaki, puisque totambola na kombo ya mwasi oyo azali influente ya communauté oyo maman Bellevue, et puis puisque biso moko tosali yango déjà partie d'une très bonne intention, po biso moko mpe tozali na besoin to arracher mpe bénédiction wana, eza mpe important mpona biso nde bomoni tokende likambo oyo ntina suka. Merci na moto nyonso atelemaki acontribue na bandeko bakozwa ba image esuki awa te, ata biso okei ba adresse botikali nango, boleka na nsima na biso koya koya koede, ezosenga kaka te boleka par bato. Yo moko mpo koko oya na biloko no inde inde oye na orphelinat, obeti porte okuta mutu oyo otiki, et voilà. To se souvenir que eza recommandation biblique et Nzambe azongisela biso au centuple. C'est tout ce que je peux dire. Merci à vous tous, merci pour la confiance et tokopiaka oyo eza ya malamu, biso tokopie maman Bellevue, alors bino mpe bokopie biso. Bolobi nyonso, en tout cas moi je dirais juste merci na bato ba contribuer, merci na biso nyonso. Ce n'était pas facile, mais on a atteint l'objectif. Et je dirais aussi merci à Madame Bellevue et à ses fans. Déjà j'ai dit merci na bandeko nyonso bazali na volonté de contribuer. Merci à Dieu parce qu'il nous a accompagnés. Merci na bandeko nyonso vraiment baza pe présent lelo. Nzambe abatela ba orphelin. Après biso, bango baza capable ya koassister parce que ba problème ezaka ya classe te. Ba problème tokuti ebele, toko résoudre nyonso te. Mais tozala capable ya ko contribuer na oyo toko contribuer. Merci. Merci beaucoup na bandeko tout ba soutenir biso pour tosala événement oyo. Merci à Madame Bellevue particulièrement. Merci. Ok, nyonso esi elobami. Nabaka merci na bandeko tu oyo bazwaki likanisi oyo ya kosala eloko oyo po ekende bien, pe merci na Madame Bellevue, pe merci na bato tu ba contribuer par rapport ya ba orphelins. Merci. Voilà, je crois déjà nyonso elobami ya motu eza kopesa merci na bandeko nyonso oyo balakisi bonne foi mpona kosoutenir biso mpo to réaliser œuvre oyo, et puis particulièrement na kopesa merci na maman Bellevue Kondi oyo a renouvelaka confiance na ye epa na biso ba communicateur na ye. Donc voilà, merci. Merci beaucoup, c'est promis et c'est réalisé aujourd'hui. Merci na ba ndeko nyonso bazwaki likanisi malamu pe etambwisami malamu, et merci à la grande dame maman Bellevue Kandi. Ya kozala lokola idée ya malamu ya bato kolanda ye na bozalisi nyonso oyo asalaka de part et d'autre, et à la grande équipe oyo etambusamaki epe eyaki na motivation ya kosala réalisation ya babiloko nyonso esalami mpona mikolo ya lelo oyo bolandi na babilili. Donc un grand merci mpe na bandeko nyonso baprêtaki attention na bango mpe bazalaki présent na bageste nyonso bosali de part et d'autre. On est ensemble et ensemble pour un seul but. Voilà, moi je dirais seulement merci pour la motivation, pour la bolingo. Na bandeko bazoki d'abord idée ya kosala yango, ya koemboîter les pas, ya kolanda madame Bellevue na makambo tout asalaka ya malamu. À chaque fois ya kitaka na baorphelin, na baorphelinat, kotala baorphelin, eza na bato bandeki kotala bi, pourquoi pas kolanda mpe lokolo yango pour que to arracher bénédiction. En tout cas, je dis merci d'abord na bato bazwaki initiative, ça veut dire Yams Mundi Badermer et puis papa Tadi. En tout cas, merci na bino, et puis plus précisément à madame Bellevue Kondi, la patronne, par rapport à baidée na ye mbola mutu makambo to asala, tolandi ka ye, et je crois que Nzambe akosala. Tosambela toujours mpona ye pour que akende toujours de l'avant, aso makambo mosusu ya minene minene koleka oyo. Voilà, merci beaucoup. D'abord nakoloba merci na Nzambe Tata, parce que na grâce na ye nde tosangani lisusu mokolo ya lelo. Merci beaucoup na madame Bellevue et merci na grande équipe oyo bazwaki vraiment initiative oyo, parce que c'est pas donné à tout le monde. Eza na bato mosusu bakopesa na idée, tokangisa mbongo, toluka place mo, tokende omela, tosala bo, mais bango baraisonne quand même bana opération zongisa orphelin classe. En tout cas, Nzambe alola apambola bino, azongisa ya ebele. Vraiment, merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Merci. Merci.